L'histoire est continuer. Au bandi 5e épisode. On a plaisir na yonde konakati ya IC Network toujours. Voilà film na biso na pesio motema. Oh, ezana babolingo mosusu ebotama kaka bongo par accident. Lelo la princesse na motema na ye akomi na posa moto mosusu te. Yango poni kasusu ko tala nga na misu te. Alors, na talo te parce que na lingi te ofuta nga na bolingo na bolamu moko boy. Ni na ngozo kanisa kino so na nga na lingi yo eza lokwa na ofuta niongo na faveur na o. Instinct na ngati. Nga na yo pe to na classe moko te, jamais te ko bete masola bolingo. No, you have to get your Bon, instincts. yo sikoyo tala ba instinct wana malamu eza ya mabe. Correct you on something, my dear. Okorije loko kati na yo. For me was not Loko sali po na nga eza faveur te. Na bengi yango sacrifice. Ok, na comprendre and sikoyo. you should also understand Yo pe falo that comprendre que love bolingo has no eza pe na ba classe te. You know, I've never Bon. fallen in love before, really. Nga pe na yoka posa bolingo te liboso. Na linga pe te. Love bolingo. Ah, na yoka yango kaka. So Je tell vois. me, Bolobelanga. what course did you study in school? Otanga nini na école to na université? Statistique. Ah, otanga I'll statistique. talk to my father about Na soana papa nanga po na likambo na the yo. job. Oza posa musala. I need a job. Thank Bien you. sûr, musala How merci. nice of you. Thank Ah, non le lango fort. Ah, likambo te. I like it here, honestly. Mais place yango kitoko na sepe nango. Yeah. Ah I oui. wish we can spend more time Na like souhaité this na vanda together. pe ensemble na yo tango molayi It's awa. surreal here. En tout cas, etenga bien. And enjoy your company. Na sepeli kofanda na yo penza. you. Enjoy your company. Ouais, too, but I nga pe na sepeli kozala na yo have sikoyo a mais few things fona to do. I kende. have to go see my Mwa mom. makambo moko eza wa fona sala. Ah, What is it? mais c'est quoi le problème? Who is she? Ye mwasi wana nde nani? Who? Nani? The girl that you'll be Mwana drinking mwasi wana and oyo touching. ofandi na ye ozoseka na ye bomela. What about her? Bongo siko asaini. I just want to Bon, know na where ningeka she na came ye from. bate ye Where nani? did you bring her from? Oyuti ne wapi pa kotao? Is there any problem? Est-ce qu'il y a un problème? Have you met her before? Oh, yokutana na ye liboso? No, Te, just that eza kaka ke you don't need any Tala. distraction right now. oza na posa distraction te na tango oyo. Distraction from her? Distraction euta wapi? What are you up to? Mais ozokanisa penza nini? See, Tala, you need to be very careful. en tout cas faut ozala très prudent. I am always Toujours very nazalaka très prudent. careful. Okay, Oyoki nga? thank you. Merci. Ah, yango masola bolingo partout bwendenge nini? Oh merde. Why don't I Eh, have the guts? fallait quand même na lobeleka na sangi courage yango po ya nini ko? O nga prince, nga pe na lingika yo prince na nga prince Mézier. Mbano. C'est que bana basi yango bazaka na posa bolingo mais bolingo elobaka te na monoko ya mwasi. I hope everything is Na alright. kanti tout va bien? Yeah, everything is Ouais, ça va, tout va bien. Who was she? Bon, ye mwasi yo nani? She's our family. Ye aza moninga ka ya famille nyonso nde to yebani aleki kaka pesa biso Oh, mbote. no. Nake nanga kasi. So soon? Kaka sikoyo. Yes. Oui, my oui. brother will be worried. Ndeko nanga He mobali lost his phone 2 sûrement days ago. azoluka nga. He thought he would Il est have kola it bungi by si now. téléphone nde mwabenga ngeza te nde Let me drop sabengaki. you. Bon naketi kao. OK. Et le prince est amoureux. Opekisi na biso pe yete poza mobali asali pe shwa na ye. Mais moto moko boye azanga na ye. Moto apasi mais ba princesse bazolanda ye et dosier. Princesse akomi koluka ye po lisolo na bango mibale se kutani. Mo ba sentiment tika liko esali epe na mwa jar abaluki abandi kotala. Oh, c'est comme ça ça la posa princesse. Eh, omoni ndenge esalaka ti. Donc oyo eza basekel eza bilembo etalisa moto oyo atondi na bolingo na motema. I think I like her. Namoni pe na sepe na ye hein. She's beautiful. Elle est belle. Kind heart. Aza na motema monene. Oh Ah, ah, Princess Bali. Princesse Barley. I like this one. Mbalo na sepeli na ye hein. I like her. Ouais, naleli fort. Ebongo obatama. I like her. Okobombango.
comprendre que bolingo ezali pe bandi ya na koti palais royal faut voir ndenge la reine ya mbinga a traité nga bien webi ke na senti ke mokiliki toko na kati ya palais royal webi ka promettre nga ke aobengisa nga kutu tokutana ije o répondre te la question na ngai Which kingdom tala royaume nini wana ezolobela nga and what is the pe kombo ya prince yango nde nani ya nalobeli yo déjà soko olingi be ngai quand même bosolola ozokontinue kaka kopose nga bameme question kaka ndenge wana boye I want you to be careful. nalingi kaka nde ozala prudente petite sala I don't keba want to have anything to do with nalingi te King Oka and ozala na la problème na likambo ya chief oka na famille na ye nalinga bango te te nakanisi bango te bato wana ozolobela d'ailleurs nakoma kuna namonaki pe te mokonzi le roi azalaki What I want te you to know is that I don't want nalingi kaka nayebisa yo King Oka. kozala na eloko te na royaume wana to na le roi uka na famille na ye nayebi ke naza desika malamu te ya kobanga na yo te nde kaka olobi ya faut voir en tout cas vie ya famille royale kitoko na ndenge la reine azwinga mpenza ndenge ayambinga en tout cas naposa kobimesaki te lobi na kolanda yo abengisa yo na kolanda na nsima nabima ta ngembo bana mibali oyo babetaka kope omwana mwasi alobaki nalingi kaka masta na yo alesaka ye amelisaka ye po soki azofuta boye eza badroit Meaning what? Are you trying to insult me? toyebi kope eza wana mwana mobali azolia azomela pamba te po ye mpe fosala eloko fo abeta marshe ya bolingo ok na banda kozela ti oyo na ndako na biso falo mpesanga suite ndeni kasi yo na obiora lisolo eza ndeni bon azomeka koyoka nga azotosa malembe mais eza mambala moko te nayebi tala toza so na besoin mwa temps fo komemele na malembe lezo likamba motema bakenda apresse te nasepeli deja ye nakosepela jour yango mwana mwasi azokangamela obiora master ya obiora azolia azosepela azomela na compte ya kisecrétaire po ye nde mutaje aogere bolingo yango princesse barli mikolo oyo pamba bakoto oyo voilà suka nango bolingo ekomataka na mitema ti ekokoma ya solo bonjour I came to keep you company. naye kaka tofanda kaka journée ata lelo tozala ensemble You came to give me company. oye kaka tofanda na yo ensemble Princess, on a Tuesday morning. na tongo deja oye boye Anything lined up? oza na eloko osala te na journal lelo That's an insult. oyo nofingi nga to nini c'est quoi ça That is the problem with rich people. woni problème na bato ya mbongo People, I only ask soki kaka you, moto alobi oyo afingi yo do you not have natuni yo anything to est ce que oza na programme moko te kosala lelo journée mobimba parce que na kama olobi okovanda awa okoloba na nga bongo te edosie mpo oza diro na nga boye ko malembe quand même désolé pardon princesse I'm sorry now. Princess. yoka te ma princesse nabilimbisa pardon I'm sorry. po mabeni nalobi You said. po mamnia malabo olobi wana mpona okoloba na nga ndenge wana c'est quoi ça Hey, not at all. That's nalobi na ndenge mabe te yoka bon ça va ezalaki kaka baje na bandaki kaka koloba kaka okoloba kaka bongo na baje te si mobandi koseskize yo na orgueil ebele Hey, princess. princesse Princess. ma princesse Princess, don't go now. Princess. kokende te ma princesse Princess. princesse Princess. Princess. bandeko princesse yango asilika boye jour ya liboso basoli na tendresse How was I supposed to be sorry? jour ya mibale ekomi boye ofingi ngai ekomi ngai nafingi yo Very sorry. do bino bozalaka boye so moto alobi kaka bino bata mbongo bino bata lokumu bafingi yo nayebi te soki ake libela obiora toyebi likambo nini eza entre ye na leki na ye na ndako oyo I think what Papa and nakanisi Mama are saying eloko is papa na mama baoloba eza ya solo I need to set en tout cas fo nga naluka na bala family. navanda na ndako na nga na mwasi na bana na nga problème na nga eza amaka How can I do this without her? Bon. ndeni kasi na osala boye sanke na blesse ye So that she will not expose us after it. est ce que soki na bali aopanza nga sango te na makambo tosalaka na ye
mbano I have put myself. oyebi na mitie na kaka na mitie penza na God pasi knows how all this started to the extent that we have. sikoyo We became so tired. ngai na ye tokangami tro tosali mpe bolingo tro tokomi lokola Needs to be done to stop miloko this because this is il faut salema tokabwana na ye avant ke ekoma trop tard avant ke yindela biso how can we even say this house? siko ndeni kasi na obetela ta moto lisolo akomprendre nga I've been in love with each other. ndeni kasi yana leki na ndako moko bosalaka bolingo bozosala nyonso pardon I tell the world that my sister and I have been making love to each siko ndeni kasi nakwei na kati ya lisumu ya boye vraiment yango satana nini nakoteli biso other to say sikoyo ata nakoloba na nani nakoloba mpe andimela nga I must settle down with a woman. mais après tout naza oblige kobala But who should I go for? sikoyo ndaba na shwa nini wapi Amara. amara amara bon Girl is a perfect choice. amara Will Amara petite yango azalaka ne mpe bien mais Mama loves her. ah, And bon nayebi te mais for Amara will not expose the secret between Amara. oyebi ke mwana mobali asuki poleki na ndako alobi nga nalinga na ngai yo na ndenge kaka tokumbela yango tokumbela bolingo ya nsima ndako Try something. I need babengi yango inceste elingi koloba eza kosangisa nzoto ya ndeko na ndeko bango mibale basalaka yango bato mpe bayeba te prince mesier ye mpe mikolo oyo babasola bolingo evandi alingi mwasi mikolo oyo ye mpe azobeta lisolo na ndenge na ye I'm holding Nigeria on pause for you to come back. tala nalobi ya moto na ngai eloo na osala mpo na yo okolela yango fort zonga awa tosolola My man, moto na ngai johnson everywhere is beautiful. tala awa mambe ya kitoko Everywhere stands people. aza mpe na barelation na bamasta na ye wana eza likambo na biso te Johnson, great man. moto na ye kamarade na ye masta na ye Hello. atala boye Please let me call you back. leki na ye princesse azozonga laisse passer aleki mbala moko arépondre te atali nsima te oh acomprendre te ça ne va pas quelque part ye wana nakanda oh kaka lobilobi banda oyembake mobali yango ye nde mobali malamu mobali ya motema lelo makambo ebebi Sis, what is it? ndeko na nga likam nini ça va bien You're fine. olobi ça va bien Looking like this? oh nelongi ya mawa boye ozoba ça va bien You can't be fine looking like this. okoloba jamais ça va bien na tempérament mabe boye Please. nalingi quand même otika nganga moko pardon ma soeur No, I'm always here for you. te nakozala kaka wana mpo na yo Talk to me. kasi lobelanga ti Okay? Please. ok I said, nalobi I wish tala to nasepeli nazala nga moko tika nga That's what I tranquille just said. yango kaka nalobi All right. ok David, nayoki yo just be good. eloko ezali bon ezaka bolingo ya sika eye na bacaprice nango abeti lisolo te ekufeleka na motema oh kokoko nani wana ko Amara. eza ngai Hey. ah obiora bandi ba recherche na ye ah obiora bonjour bonjour amara bonio Enfin, nazanga bien yo mpe nga mpe na bien this one you came to. ndenge kasi we na ndako na nga boye nayebi te likambo te te premier nango te There's no problem at et all. tout va bien kobanga te juste namono kaka ça va fanda ti amara mpe kuta alingaka mambango mpo alingaka nde obiora So, how is Amaka, my boni moninga na nga amaka Everybody. na baparent boza bien Everyone's fine. bato nyonso baza bien Amara. amara Actually, I réellement personally, na ye personnellement komona yo I bon hey, bon I I have naza this na- unusual feeling. For eloko moko ya kitoko na kati na nga mpo na yo oyebi basentime I ezosala don't even know how to tell you. nazoyeba te nalobelo ndenge nini
You can Oh, start from kasi the banda kasi koloba quelque part nazoyoka oti. See, Amara, I want you to Amara, understand. nalingo comprendre. I'm in love En tout with cas, nalinga au fort. Eh? Na krakayo. you. Please. S'il te plaît. See, Obiora, Obiora tala. your sister is my Ndeko friend. no mwasi aza Not just my moninga friend, nanga. my child. Naloba bien, meilleur ami I don't nanga want to bomwana. hurt her. Na boy na I have sale any mabe. feelings for me. Soza na sentiment po na ngai ya bolingo bomango. Eh? Hey, Amara, Amara, look at me. tala. Do you Tala. love me? Est-ce que yo lingaka nga? I don't know what to say. Na yebi na antena We'll lobani. fix things up. Tala, to bonsaka nyonso I te. promise you. We'll Na fix promettre things yo up. tout ira bien. Eh? What about your sister? Ebo kasi ndeko na yo. How will she feel? Ya oyoka I don't want to hurt mabe her. soki a comprendre ke nga na otolingani. I will talk to my Te, sister. na osoana ndeko na nga. We'll talk to her. Na ovandisa ye. Till then, Eh. Nzoka Amara pa lingaka ne Obiora na bakuzu. Azosala ba semblant bo mwasi kaka mwa bipale kaka mwa caprice. Mwana mobali aza oblige bala. Faute na ye te. Voilà lisolo. Et dossier. Aye kotala moto oyo. Hey! Ye pe aye kaka elongi ya kobuka na bukana. E masala nga boli boye linga na ba problem boy. I have messed up. Tala sina BBC. Masana BBC I have messed up again. na sali mabeli susu. Don't tell me that you are. Balanga teke no. Ozaka na likamba mwana mwasi wangu. Na meki na ndenge nyonso. Soki kaka na planifie na loba na ndenge moko boye. Na planifie na sala eloko moko boye. Na soki ekobebelanga. Obi na yebi te. C'est comme si eloko ngo nazokana na sala na osala ngo bien te. Yokanga sikoyo. Kende ko luka ye. Apologize to her. Senga pardon bala moko. Even though she offend you. Ata kutu eza faute na yo to ndenge nini. Tala senga na no pardon. What will I find her now? Na monele wapi? Okay, now. Otu nanga. No, where will I find her? Sina tambula wapi na mwana mwana mwasi yangu. Ifedi. I don't know where to Fedi. find her, Jello. I don't Na know. monele wapi? Where will I find her? Siko na bana na makolo to na bada wapi? Ayaka kaka bungi yake hii. Ah, ba PCP conseil ya bien. Bandana nous kosenga pardon. Fedi. Ozokanga te. Oyo te masala ngai. Fedi. Posa motema. Mwasi na mobali balingani na bango. Me mwali baku kaka na monoko bandeko. Lolemo pe. Ezanga na ope kama baku te. Awa pe ba masaba na kop. Obiora. Ndenge bovandi déjà bosololi. Kobanga te mambea bien. Oza sûr. Yes. Mais yo lobi bien. Que moi ça lobi 8 à lobi non te. Donc moi si c'est que ça ndimi na ye. That's true. Oh, c'est vrai hein. Well, if that is the case, why is she giving Mais me sikoyo, condition? poni kasi azopesa ba condition ebele Why is she boy. giving me condition? Abali na ba condition boy poani. Obiora. Aza master ya moni ya leki na yo. That is C'est the comme ça. difference. Mais c'est ça le problème. Wow, I don't understand. Problème na What is ndenge the ni suwana. problem? Mais c'est ça le problème. Is she not your sister's friend? Iboka She sasa is muninga my ya sister's leki na hote. friend. Aza But master that leki is na where nga. the problem Mais lies. esika pe problème evandi ya ngwana. If Ukomprendre? that is the case, talk to your sister. Mais soki wana ezaka. Draw possible. Loba na ndeko na hote. Bosola na ndeko. It's not possible. Ah, c'est pas possible. See, Obiora, Obiora tala. if you lose that girl, Soki o perdre mwana you mwasi can oyo. never see a good girl. Tala, nayebi te soko kozwa mwasi ya malamu lokola ya. I will not lose Amara. Na ko perdre pe Amara I te. never lose her. Na ko perdre ye te. Obiora, Obiora. are you seeing someone else? Ozo mwana mwasi mosusu te par hasard. Mwasi ndeti nani? Nkechi? Kechi? Who is Nkechi? Kechi nde nani? Come on now, Nkechi now. your Oh, sister's moto nanga. Kechi. Maybe. Masapeka ya leki na yo. Ah, Nkechi, your Oh. sister's friend now. Boni so wanga na Kechi ko. Nah. Obina. I have told you. Tala, nalobela ki yo. Give her countless times. Tala, kolinga te bakombo mosusu epesaka kanda. Tala, kotanga ka kombo ne matanga mafuta. Tala, nalinga te. Komeka nga te pardon. Nazaka muta matata. Bande ko bazo proposer mobali basi nyonso mboka. Ha. He's not liking you. Sikoyo, olingi nani oboyi nani? See you. Oh.
Moi ça so ya. Go and marry her. Tiens pas les là yo. Go and marry Yo her. mo kende bala yi. Yo kende. Yo bala te. Go and Yo marry yo za her. babula bala te. Kendo bala kechi. Si ko te comprendre azo banga leki na ye na ndako ayeba kalingi mwasi. Ai. Tozongeli princesse Barley. Alingi pe mobali. And I'll forgive you. Ah, I promise that you will never do Soki. it again. yo oyek awa. Osenga pardon un jour na olimbisa yo. Mais ko bandela on peut sauter. Ye mo kazoloba. No. Oh non. I don't ever want to see you close E to na boy me. na komono pe sauter. You're so rude. Asa la répétition ndenge arobo ya mobali to ndenge arobo akisa mobali. Yo azo silika na ba préparation. Asa la entraînement. Pour ce mobali esenge pardon ayebi déjà ndenge akobana na ndenge akosilisa. Eh, donc ozoluka koboma bolingo ndenge nini? Driving me crazy. Driving me insane. Ah. Likambo nini tolanda? Oh, nani azokima mbangu boy? Ifedi. Master ya Edozier. Likambu? Eh. Azokima nini liwa? Kuluna? Edozier. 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 Oh. Yaka. Ninango. Yaka. Naya wapi? Yaka nanu landanga yi. Lala ndenge nini ko? Tina so belo boyiko. Namoni oncle na onduka. Na kata terrain na bino. Na batu boko ba commissionnaire. Na yebi batu wana seke ba teka terrain. Donc oncle azo teka na terrain. Voilà à défendre siko héritage. Batikela héritage kaka moko terrain wana yango kaka eloko asuka. Amaka na ndeko na ye obiora. Amaka yaka. Yoka. Comprendre nga pete ata mukeko. You can never get married. Jamais ngana tokobalana. I still love you. I still love you. Mais na lingara yo c'est vrai c'est bongo mais oh. Oyo nini bandeko? Oyebi bien que ça passe pour nanga. I understand. Oui na comprendre. But if you love Mais me, soko linginga. please try and let S'il me te go. plaît. And let me go too. Tikanga kasina kende na sala choix mususu. Te I can let you go. na boy na otiko po kende te. Ah. No, we only let things go, but not you. Na kotika makamususu eleka ekende me yote. Donc appelle qui apesa motema na yaya. Apesa na nzoto na yaya. I'll let everything to go. Bon so ça you va. can have Na your own kotiko karo family. kende. Obala poza osala famille na yo. Just know you will Mais forever remain yeba ke na my motema na ngai okozalaka kaka. Mbanu. You will forever remain. Yo pe okozalaka na motema na nga. Bolingwa makila. So, Bon, alors, you found her est-ce que au moni déjà moi ça kobala? No, Non. not yet. But Nanu te mais I'm thinking about nazo someone. kanisa mutu moko. I mean, someone who is as Mutu moko loving as penza. you are. Ataka na motema bolingo lokola Someone yo. who our Moto parents oyo bapanga na biso and penza you bakosepela will na love ye. and understand. Pe ba comprendre malamu. That's first. Kasi mwasi yango nani? Amara. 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 Yes. Oui. Since when did you Oh, start having depuis feelings quand for obali her? koyoka posa bolingo na Amara? Since the day mother Guta mokolo kaka mama nde asigeraki na bala ye. Ah, I told you about donc mama that. nde mutu abetelaki yo lisolo ya Mara. Mais yo yaki mpa na nga koloba I te. didn't tell you about Nalobelaki yo it because I te. felt it's Parce que time. namonaki c'était pas encore le temps. And I never had her in Alors, mind. nazalaki mpe na makanisi na ye te. You see, Ah, omoni no, it's not child. Amara aza moninga na nga mpenza bomwane. She's good Aza ne pe bien. and loving. Aza na motema bolingo. It
She's a perfect choice for aza pe choix ya malamu na mobali nyonso penza oyo azoluka mwasi ya kobala. I can see that. Ouais, namoni yango, c'est bon. you have talked before. Mais déjà bosolaki na ye. That's why I came. Yaona na ina nupa na yo. I want you to help Na me lingi yo and sunganga. talk to her. Kende mona ibo solola, s'il te plaît. Okay. OK. I'll try my best. Na omeka na ndenge na nga kasi. Thank you very much. Oh, merci, merci. Donc eloko oyo eza nango lisumu me bango bayokela lisumu yango elengi. Ndako moko, libota moko, makila moko. Your Majesty, you see that Igwe, naibisa yo. big mango tree? Umonika kota nzeta manga munene wana kuna oya kuna na suka. Vous comprenez? That is the end. En tout cas wana Then suka you mabele now nanga. go down. Comme ça, na largeur nango kiti boyi. Vous comprenez? Come down. Si mozongi boyi. Oyebi bandeko bazo coopérer mabele, Igwe azosomba mabele. Nzoka eza terrain ya famille. Of my project. En tout cas bongi na ba projet na za nango penza. I particularly like Eh, this place. en particulier- because this is where I would like to put my jet. Place oyo penza na ndimi ke Yes. ata It's a nice hélicoptère one. nange kokita awo. It's perfect. It's perfect. Ebongi nanga penza. So, Alors, how much are you going combien otie terrain ngo kasi tosola nanu? 50 million. 50 millions de naira. 50 million 50 naira? millions. Yes. Am I buying the water Yango also? nazosomba na ebale wana to nini? Ah, You mokonzi. need it. Oza na posa You might mabele have to oyo. settle one or two things. So na lobi na tia penza valeur à terrain oyo mokonzi na ntuka na tekeli o bien. I will offer you. Bon, ça va. 20 million. No peso 20 millions. 20 is good. 20 millions koka. Bon, Keep that. tobeba na te. Nazo 30 millions. The benefit of Ah. the community. Yo moto oyo. Oyebi kaka oza na mboko oyo. Oko bénéficier pe na projet yango. Nazoteka ngo te. Nani wana? Eh, yo, oncle. Moyebi, oncle ozosa nini wana? Wana beko. Bosa ni kopni bosa lao. Eh, nini ozosala boye na Igwe. Solo ngona place ote. Ya na kokata makolo na yo. Mwana mobali oyo aye na menace. Bazoteka mabele ya famille. Watu na kasona nganani? Ngana mtu na ukati mtu wana solo ngona place ote. Wabunga. Ife ditikanga. Batu nyonso bayebi. Mabele tata tikela mwana. Ok, aye koteka. Yoka. Oyebi ndeko na lobi ke no mobali wana bikisaka vi na yo. Bokutanaka na ye. Bokutani penza. Just hide it from me. Eboka sozo bombela nga pwani. No, mommy. Mama, I'm sorry if you feel limbisanga soki esali yo mabe. Mais vérité I zake was still going to tell you. na lingaka na lobela yo. The time is Na right. tango malamu. C'est vrai. Sorry. Oh, Igwa Kimimbangu. Ameli Pepema. Papa. Nini yango boy? Did anyone offend you? Mutasali yo mabe. Get me water. Yela ngana no mai na mela. Eh, Barley, Let him water to drink. kende yaka na mai pona papa. Papa, c'est quoi? Nini nanga komeli yo elongi no sana mawa. I said, Na lobi get me water kende zwilanga mai to drink. na mela. Abeta lisolo te po mbangu akimi na soni. Boni mokonzi sans sécurité boy. Ba menacer na machette. Donc amoni kulu na moko boye aye na komba famille. Ba bengani na terrain famille ya batu. Melongi yango eza ya edozier. Princesse penso kana mama bafandelaki lisolo ya mwana mobali moko. Abikisaka vi na yo olobelaka nga te nani wana edozier. Et voilà. Tozongi kaka wana mwana mobali batu calme abimaka nete. Oke na palin okomona ye. Bwaka miso boye princesse aye lisusu. Ah, do eza nka likamba kanda eza mopaya eyaka pe lekaka. Hi. Salut. Hi. Bonjour. I'll be resuming work in Oh, 2 days. na obanda musana nga dans 2 jours. Oh, So ok, ça I've va. come to say thank Yango you. naeko kolobelo merci une fois de plus. Goodbye.
Adieu. Goodbye. Adieu. Oh, Yes. oui. Goodbye. Nalobi adieu. How? Nandenge nini? Eh, I love you. I love you. Yoka je t'aime. Ebimi tango elobamaka mutu atikali. Abaluki nanu. Even if you choose to leave, Atakuti oponi okende na I yo. want you to always Nalingi know that I love oyeba you. ke je t'aime. Moto azonga. Eloko ako ezalaka nango me bandaka ozela mokolo nango elobama. You once told me, you said that Ouais, love oyebisaki has nga no une fois. class. Eno bolingo eza na classe te, eza na catégorie ya bato te. Olobaka bongo. If I ask you to marry, Eh, soki nasengi tobalana, okoloba nini? would you say yes? Est-ce que okondima oui? De mobali ya mitie na esika na ye. Bolingo, akoloba bolingo ko? That love has no class. Olobaki na nga ke bolingo etalaka classe to catégorie ya motu te. You told me Yango olobelaki nga. that love is not a respect or a Lobi. class. Olobaki bien ke bolingo asolo etalaka nango niveau ya motu te. S'il te plaît. Can't say no. Koloba non te na boyi pardon. Will you marry? Est-ce qu'on dimi ofanda tobalana? Ozala zala. Please. S'il te plaît. Bongo sikoyo nini etikali kaka yango etikali ti fale ka moto moko abanda kolobela yango likambo na biso soki filme ekosila wana toyebi te. Oh, la princesse a retrouvé mobali alingaki na ye pe lelo nde mobali pe aannonce masolo apeseli ye ya motema a suivre bandeko tozokontinue histoire na biso tozela napesi yo motema na ngai tozokota na 6e partie tolanda. Awa 6e partie na bandimbola tolanda avec Didier Parfait. Likambo nini napesi yo motema bakutanaka enfin princesse Barli na mobali oyo Edozie mokolango totala oyo nani Amara toyebi aza master moninga na ye Amaka avandaka na ya na mobali Amaka na Amara bayebani malamu bakola pe babanda bomwana mas ma copine Boni ça va Boni oza bien mama zate abe mama bimi ndeko na ngai masala Boni weko ça va bien. Thank you. So what do you want to alors sikoyo olamba dinyo lelo nolamba ka makoso malamu guess what? webi nini sango na ye nango eza nini Guess now. o define nanu ko c'est quoi What? kaloba kasi te See, omoni I'm here. na ye awa likolo ndeko na nga mobali I hope there's no problem. likambo te No problème ya te problem. problème anini He told me he alobeli nga ke non started developing. asa bandi déjà komona basentiment bolingo mpo na yo ya solo And you support him. mpe oza nsima na ye okoteli ye mpe Why would I support ebongo aza ya na ngai nandimele te mpo ani nazaka na ye yaya moko mobali so nalingaki ye mpe tellement makasi can't really trade his Oui, bien. happiness for anything. nakolinga te na remplace na mokili oyo nalingi bolamu na He has ye made you his choice. lokola asali shwa epa na yo oza mpe masa na nga na na shwa te il faut ka nandima bino mibale Love him again. obia olingaki esu te Yes. I oui do. nalingaka ye I just wanted you to nalingaki juste ke yo ndima nanu to avoid our eza ke no nalingi te berere ezala ono yo osalaki boye mpo nini yo na nga te obebana oyebi oza plus qu'inami toyebani lelo te Amara ça va se déranger mpe su te mpo na minute oyo nga moko na signe nga moko témoin Amaka andimi ya na mobali azwa mwasi moninga na ye ebongo bakote oyo princesse Barli ayoki je t'aime lelo
donc lelo azongi ya koseka lelo azongi mpenza na elongi ya kitoko. La reine pas bande déjà otuna tuna mwa masolo yango kokota na chambre akuti mwana mwasi na koseka. Ma princesse parli asutuki. Eh maman obangisinga maman. Oh pourquoi? C'est l'amour hein, bolingo love et maman bandi. Et bon maman banda marambango kala liboso na yo oyeba te. Ah bon, et comment mi elongi na mobimba? Ezaka bolingo hein? Maman pardon ko banda te. Ça va yebisanga. C'est quoi? OK. The truth. Vérité, ezake He proposed to me. mobali a proposé nga libala. And I said yes. Nandimi. Accepted. Nandimi. Oh, c'est vrai. So who is this lucky man? Siko motongo chance The one bwaza whose wapi? blood runs in my Kasi veins. mobali yango yema na makila na ngana yetu tani. Edozie? Oui maman. Wow. Wow. Oh man, that's Oh great. oh oh. That's Wana wonderful. kitoko penza esengo makasi. Yes. Mama, You like it? osepe na ye, ngapi na sepe na ye. So I'm happy for Ça va. you. Eza la bongo po na bino. Honestly, I didn't know you were going Bon, to nebete ki okozala ka boye sima na ngamba la mota oyoki ka mbala moko boye. Yeah. Oh maman, merci. I love you more. Look at you. You're so happy. Ezalaka boye. Ba maman tu baye ba kopa ngo liboso. Mwana mwasi abandana nikobeta masolo kote meraza. Conversation first. We'll still do that, mommy. We'll still do that. Abeti lisolo quand même, mama payoki. Stop. Mama ekoki te mama tika o. Help me, mommy. Eh, mama esalinge sengo. If I give me life. Oui bien, epesinga lokola posa ko vivre. Yepe mastazo beta lisolo. She said yes. Andimi? She said yes. Andimi ko? Bonga boya. Ah oui. Listen, I am Yoka. the happiest man. Naza l'homme le plus heureux sur la terre. Look around you. You cannot Esengo find nangele kia mibali nyoso na She mokili. said yes. Ayaki out. Andimi? You're right. Est-ce que ça va? What do you mean? Ndenge nini? I'm all right. Nazala ndenge nini ça va bien? Tala. How can you marry and you don't have a job? Nini yoza musala toko ebala You know mwasi. what people do? Ebo People sikoyo. do, but they Batu bayaka ko batu babala kaka bazo pe misala. We might not be different. Ebo siko na kana ngeza Hey, différent. calm down. The girl already told me that. Oui bien mona mwasi alobi ke non. You can get me a job. Ah ok papa na bango alukela nga musala. See, Oh, je vois. think Omoni te ke she will see that you want to repay for what. amona ndesi ke non ozofutisa ye na bola musala ye. This girl was. Te. She came here. Mwana mwasi otanga yaki awo. Komoneka mbali boso ndesi na banga banga ndesi princess. Me yepe abanda ko banga na yete. We are happy. Na lingi ye pa linginga. Give me a job. To sepeli. Andimi ka opesa nga musala. What people do. Ebo siko basala suni. Are you jealous? Siko zoka zuwa nanga. I'm just thinking how life can change for anybody. Eh, nebika kifi ko changer nango. Ah, lungwa. Ozoke langa zuwa. Na betelo li sola bien. For you, ja. Non, na sepende po na yo. Thank you. Thank you. Merci. Dossier, okay. Et dossier, moto nanga umela. Beti libaku na zelo. Wow. Ah, My masolo story is about elengi. to change for good. That's it. Lisola vi nangezo changer libela mbalo. After we na mona mo say. Et voilà sango yango na batu bakomi koyoka. Igwe Yewana avandi concentré na mikanda. Alors, bonjour ma princesse, bonjour papa. N'habitez ce qu'on a trop occupé, mais naza li solomo to solola. Yaka vanda vanda. Ok, ma princesse. Boni, ça va bien papa? Well, Bon, ezanini. Papa, nebi ke bapa ya moko bakoya kala te koluka yo. Tika bacheko. Nakosi yo te. I'm telling you the truth. Nazolo belo vérité. I want to Bon, get a nalingi confirmation from you. nazona no confirmation pa na yo. I tell them to Avant na lobela bango baya awo. That is good news. Wone sa sango malamu. Let them come. Alors, tika bango baya. Banani wana. Thank you so very Merci much. papa, merci. Likambote. Mais You've not told me. olobeli nga te clair. Mutu yango nani? I need to know whether Il faut na yeba soki aza digne. a good son-in-law. Azala penza bokilo malamu They pona. haven't told you Pona nga. about him because Bon, nalobelaki yo liso na ye te sure if he truly loves parce que nalingi nayeba soki alingi ngai ya solo. But I've confirmed it now. Mais so na I'm fine. confirme sikoyo ke namoni bolingo eza. Yeah. Ouais, yo pe mwana nga na misu kaka nazomona olingi penza. Alright, then. Ça va, yebisa ye aya namona ye. Ah, bandeko tobosani lisolo te. Igwe akimaki mbangu na terrain moko alingaki asomba. Moto alandaki ye na machete kaka mwana mobali oyo baobeta lisolo.
nsoka mwana mobali yango mpe akomi na posa ya kobala princesse tokokoma kaka mokolo yango tolanda Obiora mpe balobi yokoma ndefu ebele na mbanga bala mpe bota bana na yo sala libota leki na ye ya mwasi amaka nsoka basaka na baje moko boye bandeko na bengi yango lisumu amara moninga ya maka ye Obiora bonjour amakaza No. No. She left. abimaki Oh. ah What's the problem? problème ezani We plan to go out together. tozalaki na projet tobima tokende ensemble quelque part Sorry, eh? ah mawa hein Where I came. When lobela ka kende ayiko luka ye yoka amara yoka Amara, amara my sister, leki na ngai alobelaki nga ke auta koluka yo did she tell you? est-ce que alobelaki yo eloko te Yes. oui tosolaki I'm sure you sent her. naza si oyoka mtotindaki ye Yes. oui c'est vrai ngai Oh, yo lobi kasi nini yo Obiora, Obiora I've given you my heart. bon si napesa yo deja motema na nga kala ya solo nazolota to nini nsoki ezalaki na yo kaka mwa bacaprice kaka babenga yango kaka bomwasi te olobi mpe boye aboyi mpe nanu abude mpe nanu yo mpe swa motu mwa ndambo Obiora alingi mwasi alingi kaka moninga aleki na ye ndenge babongisi kopa yango tolandeli mpe toyebi toya batemoin napesi yo motema na nga oh moto na nga tika to baye oh moto na nga makambo ya bien match ya kitoko zela nanu Obiora nazala mwa confusion You mean finally? olobi finalement amara ndimi bovanda andimi ko soki leki na nga te nde makambo esimbi te ya solo That's very nice of her. oh nasepeli What next? mais sikoyo the ensuite next thing is we'll projet go za to nini the house and pay tokende na famille na bango tofuta dot ekomi dot So fast? ka mbangu boye her. ebongo nazela nini Wait, Obiora, wait. Obiora zela You mean you want to get married? olingo loba And you kino didn't inform me? olingo bala mwasi vraiment nga moninga no nayeba I te invite you. ebo nabengisi yo pwani I invited you here to nabengisi yo tell you. awa mpo nalobelo lisolo ndenge eza That's why we are here. So I'm yango na now tofanda inviting you tobaye because you will go with na me. minute oyo okende nanga kuna toke tofuti badot makambo asolo wana mpona okosa o Become a family man. kala mingi te ozokoma papa na bana ozokoma mpe mobali na ndako Nna. Ndị nna o baba. ndenge kaka olobi mambe ya bien moto na ngai olienga na avance olienga na 3 points Mmanya gị gbada ịgwa m ka ngwa ndị a. masolo ebandi kobetama nzoka masta ye mpe cope na ye aza na milekeli aliaka quelque part mwasi moko mpe azokopere kaka Obiora na nzela na ye toyebi na biso cope yango ye mpe aye kote oyo o masta ozobala ozotika ngai boye ozoyebisa nga te seke cope na ye deja ekoti na mai ayaki na ye na basemblant nzoka ayaki cope mosusu bandeko keba okosanza mbongwa awa so nini ifedi naleki na ye otalatala nga boye pwani Ego, do you know that you ego look like a man? oyebi obimi lokola moto azebola mpenza koloba bongo te mutu na libanda kuna koloba ke na kitoko lokola do na besha That means that person is very moto wana mpenza aza aveugle Who are you jealous of me? ozokelanga zuwa pwani good. Okay, Meg. sava nde kaka olingi Why are you embarrassing me? sikoyo ozoloba nanga bongo pwani naza leki na oti If you don't like me, other people like me. ata yo olinganga te nde na bimi mabe pardon bato mosusu bakololanga baza leki mpe akei ye mpe aza na recherche mpo mikolo bana basi baboyi kotula baboti courage babordaka mibali na masolo justement kope yango ya nkechi I was actually coming to your house. kechi na bandaki koluka na ya pa na bino eza ndenge nini The work is gradually coming. kope esimba ekema lembe ya solo wana na okoso te Obiora has finally. Obiora andimi yo sikoyo mambe ya bien tikoloba boye nsoka toyebi na biso ndenge azokosa mwana mwasi He cannot even stay a minute. webi minute eleka te soki abeti lisolo na yo te soki ayoki en tout cas yoka mto opeseke esengo
How do you know that he's ndeni no yebi ke thinking about azokanisa nga leo nyonso You need to see the way he was singing. fofo aba manière aoyemba kombo na yo He kechi loves you a lot. alinga yo na minute oyo komambise sili. Thank you very Eh, much. merci, merci. Oh, eh. But don't thank me yet. Kopesa no merci te. Problème eza. What's that? Eza nini? Yebelat. Amaka. Amaka ko problème. Eza ye. Okay, so what do Bon, we do? siko tosani po na amaka. Don't worry. Kobanga te. Na ko gérer les kamboy. Mais yo pesa na moi moi loko wana. Na pesa su 5000. Yani obandi susu. Oh, moi le solo mukeka 5000. Duati Eh. is very tough. Even Webi na ministre yo ko soit lisolo bolingo zaka facile te. Webi ke nenge ku na senga ta 10000 na ministre mais na lobi pesa ka 5000. I'll bring it to you. Ça va na memelo yango lobby. Lobby Tomorrow is foul. lobby musika yo pe. Yebela. Webi te ke nazo mi pesa po kopu na yo simba mais ozolo manga na malembe. Ngana obiora chokozala. Obiora za mutu musuta. Yours and yours alone. No problem. Don't bring money and Eh keep on. bande ko manga bolingo babuka na te. Do mwana mwasi pa otia bambongo na nje. Tomorrow. Azo brancher I'll bring it to you. master Tomorrow. a brancher ye. Tomorrow. Lobby okozwa na kopesa lobby ko non memelo mbongo lobby. Bande ko kopa ofele na mokili ezalaka nango te. Olingi bolingo pesa pe loko. Awa toyebi edozie ye bolingo na ye esimba Salomeya apesa ta dollar te kuta zane mutampiaka me bolingo na princesse esimba yango nakamaka te bolingo esengisaka mutu nyonso edozie toyebi mwana mwasi ya amipakoli mpenza ntina suka ego boni yo malamu You like my makeup? sepeli na maquillage na nga lelo nini You like my makeup? oteli te maquillage Makeup. maquillage oyo You look like you egodi okomi mpenza lokola jeune marié ebongo elamba Hey, your dress. elamba na yo Dress is nice. elamba na opesa bien Your makeup. esimbi mpenza na maquillage That is like you epesi your mpenza yo mpe mobali na ngai yo nde nga marié yo mpe marié tela makambo yo Yes, right. yo na ngai do oyende libala awa yo na ngai yo mobali ngai mwasi I'm Egodi. egodi Are you eating? olie deja No. nanu alie te I'm not eating. olie nanu te You have to eat. kende nanu koluka kolia You have to eat. oza na nzala I want to eat. nalia kende kolia Okay, what will happen is that you wait for eloko me. esalama boye nazobima liboso nga nakende boye yo ozelanga liboso nazoya kasi ça va Yes. webi nzela liboso te kende nanu bien kende nanu kuna Follow the front. edosa azomona yango ambriema Meet you in front. oyebi teke mikolo oyo ye na princesse barli esimba famille ya roi azokende obala na famille royale yo moto oyo mwana mwasi obimeli wapi oyo akangele bachance amoni yango mpenza bakale ye mpenza mikolo oyo aza pepele la princesse a question ye wana oh bonjour mon amour bonjour Well, mais you should have won fallait something quand même else. olata eloko ya kitoko oyo oza nango This is what I have. eloko ya kitoko naza nango yango oyo It's fine. This c'est is bien good, though. naleli yango I don't have kutu a problem with eza problème te Thank you. merci alors yaka hey mwasi na mobali ya mitema balobi pour le meilleur et pour le pire princesse alobaki na papa na ye deja nakoya na mopaya mopaya yango toyebi mwana mobali moko ya pasi kasi bolingo nde elingi nango ye o mare na ngai mama awumela poni yo malamu esengo ebele boye ya nini I have noticed you. na remarke kala te mikolo oyo Happiness. eloko moko ezosala esengo boye ozoloba te I know you are good. nayebi ozo imagine mambebele mama malembe ya nini Finally, mama finalement Mara has accepted. amara ndimi ngai lobi nga na ye tozalazala tikoloba boye mama mpe ayebaki amara mwasi malamu mama mpe asepelaka na ye na amara So, alors yeah, check out.
naondima te nzambe donc ozwilinga bokilo sango mpenza mama yambi muta liboso asali mpe shwa leki no ya mwasi ayebi à vrai dire amaka moto abongisi likambo esimba hey ya solo ko mama alors nabeta tolo siko nakomi mama bokilo nazwi mpe bokilo akobotelanga bakoko naloba te o mokili oyo bakosentir ngai yo obiora mpe abandi kopesa sango na mama na ye amara mpenza aya mwasi oyo nalingaka ye makasi voilà likambo na obiora baboti bazalaki na raison mwana mobali akoli esengeli abima ndako ya tata na mama l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera sa femme yo elengi kaka mama lambaka fufu yo liaka yango nozolinga mpe kobima ndako oyo te mandefu ebele boti na mbanga ozolinga kaka ndako ya tata po moni nyonso ofele nzoko okomi parese mama pa yambi sango na esengo omoni famille royale la princesse asabetaki lisolo papa mopaya aza koya ye pa alobi mwana na nga na sepeli namona ye bafandi na la reine nayebi ka lisolo baobeta papa oui ma fille na présente yo yeyo moto yo bayebani namoni aza bogare mama lobi bienvenue mon fils bienvenue jeune homme oyebi balandaka mokonzi na machete mwana mobali azalaka na kanda balingi bateka mabele na ye ere na bango famille amona oncle na ye na igwe bazobeta masolo bateka igwe alingaka somba terrain akimaka mbangu mokolo wana yo na bini sio na olwe awatenga mona kokata mutu wana na machete bunga na bilongo awo tala nango na ote boni boyko bajenti bosala oyo nani otuna nganani tala ngane mutu na kokata mutu na minito soko longo awote bunga na bikende epesaka matata ayaki kopanza marché bato babanda kobeta marché bateka terrain soki azalaki na raison na ye moto alingaka sala boye oncle na ye ah bon je vois donc yo ndo desevaka nga donc ndenge tobebana kuna ezalaki moke oh papa makambo nyonso oloba wana akei mon amour chéri edozie papa olobi nini wana osali nini soka mwana mwasi ayebi lisolo toyebi te makambo esalami oyo eza nini igwe mpe aboyi kobeta lisolo balandaka ye na machete mwana mobali abimaka kulu na mokolo wana yaka edozie yaka nanu te edozie mais okepo nini ko yo zonga loba na papa na yo en tout cas na décevoir ye c'est tout tala ebongo foti na ngai nani azwi explication mutu te mawa na princesse soki mpe elikia nyonso ya bolingo yango oyo voilà bato mpe bakopere bolingo bango yeyo siko ndeni kuna lisolo na ngako eza bien nayebisaki yo deja oyebi ke amakaka aleki na ye moto aza obstacle ye kamta otya bakala mpe mama na bango mpe azaka monoko makasi oyebi bamama bokilo basalaka soki mwana mobali mwana nasi mwasi me nini susu likamba me eza te ubi olingi no mobali te obandi mpe mosika outi mosika mpo tika na otika te ata yo moko badepense na sali na otika mpo ani oyebi oyo na osala mpo na mobali oyo soki ayebaki nde salingaki ngai ye nano obandi te nayebisa yo sacrifice oyo ozosala sikoyo soki un jour bobalani okopesa valeur zali na pose question ke obiora azoyeba basacrifice na osala mpo na ye lobelanga nani ozobela nani
tala yo kene na ndako na bango tala makambo oyo so salema obi ora so beta mama ne mbata pona likolo na yo ya solo na pose question yo kechi oko beta papa na mbata pona mobali mbanu ngai te ngai na beta papa na mbata pona lingi mobali bolingo ngo ndenge nini yango nakosala ngo te mais ye awsala ngo pona yo ha tala nonyoka mapona mobali oyo mukolo pe na kosepela ezali soka nde mobali yango alinganga boye likambo te bon siko tobanda wapi bon oyebi kaka lisolo ndenge ebeta mati nga na osala tu mpo yozwa bolingo yo mpe yebela bakoto oyo na comprendre o te malembe zela loba bien ozoloba siko nini keno ngai kechi nga napesa nzoto na nga nanu napesa mpo yo osala nini osola likambo bolingo yango yo ozosenga nga mosala nazosala nazokende kuna nazotala ozoyeba te yaka kasi bolikambo nini ya koselekeza wana miyo mpe ozosenga mpe mabe poli kaka ifo kaka ozwa eloko kaka ozwa na bilengi bongo napesa ekoki te alors que yo oyebi ke mwasi ya moninga na yo kaka ye mwasi yango mpo olingo meka nanu sava na odefa mbongo napesa kasi so odefa mbongo kende odefa yaka ebo kasi ifo nafuta kaka nzoto bayebelaka kaka te ok ça va c'est là bon ça va oyebi ke apasi so na ondima mpoka obiora asalingi ngai mpona ye soki obiora te bon ça va toyoka na ndimi mais yo na nga ezala ya mbala suka tala mbala moko mpe kaka ya mokie mpe kaka komeka mbala moko te tala meka mbala ebele te mbala moko kaka omeka esili ça va mwana mobali aza venturier donc akomi kolia mbongo akomi kolia na bilengi mpo nini azocoopere love ye nde secrétaire mawa na princesse Barley makami na yoki awo ma princesse papa azosala nyonso mpenza mpo abebisa esengo na nga nayebi na nga te mabeli nasali ye papa eske ayebaka ye liboso nayebi na nga te mais akompeshe nga mpe te nabalana na mobali oyo ampeshe nga te naza na confusion qu'est-ce qui se passe nga mpe nayebi te nyonso ya nini yango babali kotunana ma princesse mais pone kaka makambo fo ebebelaka ngai soki nga na edosene tobalani te nakobiboma nakufa mama naboyi na nga nakontine koloba ngo esambala suke papa arejeta mibali nyonso nakoya na bango apwani sikoyo alingi nini yoka ngai malembe te mwana zela malembe naoswa na papa na yo tala soya na ye papa mama soya na ye ibon sikoyo tala kaka peut-être aza ba raison na ye oyebi te zela nanu non mama nalingi déjà nalingi moto oyo voilà pasi ya na motema ya princesse bazo telemela ye papa alobi jamais soka lisolo ebetami te nini yango papa soboya na mwana mobali oyo akoloba mwana na nga mwasi obali kuluna tika akokata machete nzoka ezalaki nango likambo mosusu lisolo ezo continue à suivre tozela bongo 7e partie napesi yo motema bandeko enfin bauta mosika bakutani balingani mokolo mwana mwasi alobi papa nazobala mobali yeyo akambe bebi à suivre tolanda Chill.